Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mboka kosua, kende kende kende, donc yo oleki fin. Suivez www.panzasangoyacongo.com. Bino image ye moto azopanza sango ya Paris partout, ye tobangelaka ye te, ye mpo na bilili tolongola ye. Edino image, panza sango ya RDC, panza sango ya Congo Kinshasa. Edino image, Edino image kitoko. Edino image, panza sango ya Congo. Edino image. Naleli. Panza sango. Edino image. Bozwa ba image. O anniversaire feti Edino image. Bilili Edino image. Edino image ata moto etengama okokamwa. Edino image panza sango ya Congo. Talaka. Suanga bien. Edino image. Panza sango ya Congo Edino image. Sango ya Congo epanzana. Epanzana pai wapi? Toa na TV moko panza sango ya Congo. Edino image. Kiti ndindi. Tsakudidi. So tai te. Bacheka ye. Merci balandi nyonso bomesana kolanda chaîne na bino ya Panza Sango ya Congo, autrement dit Panza Sango Bilili. Yambo ya kobanda masolo na nga napesaka mbote na baye basungaka Edino Image oyo bazosalaka po ete Panza Sango ya Congo ekende be liboso. Igor Balou Simple Mebo, Patrick Malwavengi Beauté plus l'argent et Claude Luke Bakweno. Lelo nayambeli bino jeune maître Dadi Bakoyene oyo nano aleka na Panza Sango ya Congo te. To bomona ba maître Nzube baleka, bomona ba maître Brice Makabi baleka, ba maître JP Mandiango baleka, lelo pe maître Nzube, lelo pe tozuli bino et maître Matsuda Lengolo aussi aleka na Panza Sango ya Congo, lelo pe tozuli bino le jeune maître Dadi Bakoyene oyo azo défendre judo, oyo lelo aza coach ya ba jeune sportif judoka oyo lelo baosala fierté na mboka ya Paris. Pona ke musika te vraiment topesa tozobanda masolo na biso. Bonjour jeune maître Dadi Bakoyene. Bonjour Edino Image. Merci na sepeli penza koyamba yo lelo sur na plateau ya Panza Sango ya Congo parce que ba promesse na biso eumeli mwa moke, hein. Enfin quand même bon, nga pe na sepeli, ça fait longtemps, fallait tout ça l'émission, malheureusement ba déplacement, ba disponibilité elle est mobulu, mais bon. Ah, bon. Basali ke lelo tokutana Ah, tout ça. okomi so coach na moni ba emploi du temps comme so difficile, hein? Oui, on peut dire ça parce que trop de mouvements. Oui. Na ba boulot, ba engagement eza moins trop. Mais voilà. Na ye quand même. Merci Balandi nyonso oyo bozo oyo bomesala kolanda chaîne na Panza Sango ya Congo 5 étoiles de love, étoile d'amour, le véritable diamant noir Gisèle Ewumba vraiment Balandi oyo bazolanda biso na moment oyo balingi bayeba mwa moke biographie ya jeune maître Dadi Bakoyene, judoka ya poto. Tobengo judoka ya poto parce que toza na poto. Mais to toyeba maître Dadi Bakoyene abanda wapi po nini emema ye na mboka poto, eza judo toyebi pe te. Mais tolingi toyeba sikoyo, pesa biso na mwa biographie na mwa moke. Ah, biographie nga Dadi Bakoyene, jeune maître élégant pour les intimes. Oui. Na bandi judo na Congo, na commune ya Kasavubu, na Ikaji, na bandi compétition na 86. Après na 96 na yozwa transfert ya Kodokan, ba yo solliciter nga na club na nga d'origine, club formateur na nga Ikaji, nde na ke Kodokan. Après na bundi 96, 97, Gueda yo solliciter nga, na bundi na Gueda 97, 99, Kodokan na ye lisusu kosomba nga lisusu, na bundi encore na Kodokan 99, na 2000 ans, na zongi su Ikaji. Après de 2000, avant na bima. Oui. Voilà, donc Ikaji na avant na bima, na zonga su Gueda, na nde toyeko voyager. Donc kozonga mwa moke kaka na cadre ya, cadre ya biographie, na bandaka judo chance mpo na nga na balabala na club moko, maître nga formateur asalaka ntango azwaka suspension na club na ye d'origine ya Ikaji, nde na banda ko, bande ko travailler na ye na avenue na biso Eyala. Mpo na mona Kasavu na mona Eyala, tobande ko travailler na ye. Après ntango suspension esili, nde a récupérer ye nga Na bandeko mosusu tozongi na IKG, mais club na ye wana, bandeko mosusu ya IKG, bayaya mosusu banda koprépare bacompétition, banda ya koya mpe kotravaille na ye, parce que azalaki maître mo azalaki trop technique, ande koyede bato trop. Vraiment na bato baclub mosusu banda koya. Après tozonga sikoyo, kesko IKG, nga na ye na 90, 87 ti na ndenge naya kozwa batransfert na nga liboso na ye okende Kodokan. Voilà, na IKG, avant nakende Kodokan, nazali capitaine na IKG. Nake Kodokan, première année ka ya Kodokan esalamaka. Kodokan en fait yali club oyo bamaître Machuda Lengole, maître MK, maître 100 kilo, défunt Far West, défunt de Kindar, baise force. Ntango balongwa Egeda, basali club na bango Kodokan, nde basollicite ngai. Ntango basollicite ngai, na ye na club, tosali réunion na début ya saison, banome nga en tant que capitaine na club. Tozalaka mpe na babesenga nde balondo, bamaître sans plat, bamaître sans paquet, bamaître kai. Comité na biso ya Kodokan ezalaka ba Vele Blanc, Sek de Budewa, ba Vestele, famille Mpoi, bajojo, balems, Papi Hero, Diaero. Donc vraiment presque bolia moyima balaka derrière Kodokan. Après naye okende Geda. Geda boyebaki, ezali déjà grand club oyo ezali mpe rêve ya bajudoka ebele, mais nga nazwaki chance wana, malheureux, heureusement na réussir mpe komarquer époque nanga na Geda, malgré concurrence yalai makasi mpo baadversaire poste oyo bazwaki nga, nazali déjà baadversaire makasi ebele kuna balai kuna na Geda. Gloire à Dieu, savoir faire na nde nayaki kosimpose na Geda. So nazongi na IKG. IKG yango nde mpena moto esalaki epo Kodokani ya koluka nga, fale nanu IKG. Merci, voilà. Jeune maître Dadi Bakoyene, obi biographie eza molai, hein? Oui, eza molai. Oyo tolobi kaka parcours, nalobeli kutu bapalmarès te, bamérite te, baexploit tosala. Nene banano, est ce que na judo batransfert wana oyo ozoloba wana, Kodokan, IKG, Geda, eza kaka yo moko moto osala yango mbala moto ya liboso, to eza na basportif mosusu basala yango bongo? Non, ezalaki mpe avant nga. Ntango club oyo ya Molokai esalami, Molokai esombaka mpe bajudoka. Na même année Molokai esalamaka, Budokan mpe esalamaka. Budokan asomba bajudoka mingi, bachampion mingi ya saison wana, bajudoka Geda na ya Saint Paul na ya baclub ebele oyo yalaki na basalongo, neti maître Nzu bauta azaka mpe na Budokan. Molokai mpe esombaka bajudoka mingi misusu bautaka Bandal, ba sp wa bakonzi, trop de fourmi, maître Bas Badibanga, bamaître Aliliki ya Mwangana, bamaître Yannick Olympique. Donc bango mpe bazwaka bango batransfert. Après bamakambo wana ezalaka mpenza susu te. Eye kozonga lisusu na époque na biso na 96, nde nga baye kosollicite nga, et puis ekomi neti mwa rythme na ndenge mpe lelo etikala tikala tikala. Et bon, en tout cas ngai nasalaki mpe ke ntango bavie wana basilisa ye époque na bango ya bango batransfert, ngai nasali lokola nalamusaki yango. Oyo olamusaki yango. Est ce que judo efuti yo nini? Efuti nga kozala jeune maître élégant. Kozala jeune maître élégant. Oui, déjà. Ebongo bafruit ya kokauka? Kovoyager trop na judo, kozala na poto lelo eza en tout cas nakoloba 80 grâce à judo. Grâce à judo. Oui, et puis barelation naza nango lelo, en majorité eza grâce à judo. Grâce à judo. Malheureusement judo eza mpenza professionnel te comme le foot, boxe et tout et tout. Soki mpenza ezali ka wana nde ta mosusu tose retrouve na ba ba Barcelone, ba Real de Madrid ya judo, na ndenge ya judo. Ndenge ya judo. Malheureusement, bon, bakonzi ya lelo ya judo baosala baeffort, basponsor bazoya lelo mpona komoderniser, kokomisa yango professionnalisme, raison pour laquelle oyo bacompétition mingi, batournoi mingi ekoma na monde, batiaka baprix, soki ogagné oza na enveloppe. Donc vraiment baosala baeffort côté wana, mais koloba mpena bien matériel to nini na baeffort oyo tosala na judo. Donc bosala judo, bino bosala par amour. Par amour et par passion. C'est une passion pour moi et tout ça par amour. Il faut avoir la volonté de le faire pour déjà surtout na ndenge bakini na bagalère akini, basacrifice oyo tosalaka. Tokosala te. Tokosala na ndenge nango, tokosala te. Yango na félicité mpe baleki oyo lelo baza na nsima na biso, bazocontinue koexercer na baeffort oyo na galère akini, bazocontinue kosala yango. Vraiment nazofélicité bango quoi. Na bandeko baleki mosusu mpe toza, bandeko mosusu bazali awa na poto. Badisponibilité alaka mobulu, mais azo quand même kosala, kos'entraîner. S'entraîner na ATT, ITT, non? Oui, toza na, en Europe toza na deux clubs. Toza na IKJ, Ajikov. Ajikov, yango nde ezali lokwa club mère. Après Ajikov eboti AETT. Donc maître oyo azalaki parmi bamaître na Ajikov nde azwaka branche moko ya kosala mpona kosokipe neti na bana. Yango ele AETT. Mais après bacollègue mosusu mpe tokomi koya, tokomi kokende. Ekoli mpe. Ekoli mpe, ekomi mpe kosala bacompétition lelo. Ah, merci, merci, jeune maître Dadi Bakoyini. Alors, nani nayeba, ntango babengaka bino bamaître, kozala maître, il faut se comporter comment d'abord? Parce que toyebi ke bamaître babima ebele na poto, même na Kini, même na poto, mais surtout na poto aussi tomoni bamaître ebele. Kozala maître déjà, so toke na mot maître, ça veut dire que maîtrise. Maîtrise. Donc faut déjà la maîtrise ya soi, maîtrise, ozo maîtriser déjà art na yo. Donc ntango ozo maîtriser art na yo, faut ozala maîtrise ebele. Et puis to confondre te. Omoni judo lelo, so bato to bakóma lelo maître, maître, parce que judo ezwaka ampleur, emataka niveau neti na Bakongo kuna. Après football elaka judo. Bato tu okozala ta lutteur, boxeur, okozala ta moto ya mokumbusu maître. Or à la base, bango baa bamaître te, bango baza bachampion. Ça, ouais, moi différence wana. Différence eza na sens wana. Entre boxeur, judo. Boxeur azali boxeur, lutteur aza lutteur, judoka aza judoka. Mais judoka toza na ba ezala mwa parcours. Bandi ba kopasser ba grade quoi. Eza lokwa armée en fait. So okomi maître, ozwi maîtrise ya nini, opasse ceinture noire, oza lokwa maître na judo. Par contre na lutte, na boxe ezalaka te, na karaté ezali, faut koma mpe neti maître. Jeune maître, soki tolandi bien, judo eza sport oyo Mais judo, faut koapprendre yango justement. Comment okosala chute soki balakisi yo nde bachutaka te? Okozwa dégâts, okobuka na kingo, okobuka na épaule. Osala mouvement so balakisi yo nde basalaka mouvement te. C'est-à-dire eza vraiment, judo c'est une école déjà, c'est une école de vie morale, parce que judo eyedaka mpe, hein, côté mental, hein. Donc c'est vraiment un sport complet. Et parce que judo, tosalaka judo debout, tosalaka judo au sport au sol, eza sport à contact. Donc il faut vraiment koapprendre yango, mais kozala mathématique te, mpo eza na technique te. Balobaka technique oyo so 500 na oyo epesi oyo, non, non. Non, par rapport Eza na bacombinaison. Oui, oui, si, si, par rapport ya tikotake nango ndenge Te, eza nde, c'est-à-dire eza ya lokola science moko, c'est-à-dire faut beaucoup réfléchir. Moto asalaka, akreaka judo, azalaki tellement mayele, ale na vision molai, mpo autaka na jiu-jitsu, aperfectionne kaka jiu-jitsu, mais amodernise yango. Sikoyo ya différence entre jiu-jitsu et judo? Oui, parce que na ju ba, eza na partie babetaka bacoup, mais eza mpe na baétranglement, eza mpe na baluxation. Donc c'est-à-dire baclé des bras, baétranglement, eza mpe na bamouvement, quelques mouvements judo eyali. Mais bango babakisaka na partie ya Ya makofi. Ya makofi na makolo. Biso makofi na makolo eza interdit. Ba coup de poing, coup de pied eza interdit, mais biso ya plus contact. Plus contact. Voilà. Et judo, c'est la voie de la souplesse, c'est-à-dire technique wana, maître wana asalaka yango, azalaka moke, ala mokusi, alors pesé, je crois, dans le peut-être 48 kilos, ala mpena poids mingi te. Ntango aotanga bato, bazo bato ya grand bagari bazobeta ye, bagari baobeta ye, baye kovuka ye. Ntango azosala jiu-jitsu, aperfectionne jiu-jitsu, aye koétudie notion ya équilibre. Atali na poids na ye ndenge nini akoki na déplacement, ndenge nini okoki déséquilibre moto ya Moto ya monene, oui. po okwesa ye. Po judo eza voie de la souplesse. Avec la souplicité, tu peux tout faire. Po moto Souplicité, ouais. Voilà, po moto ayeba, moto aza force, nga nayebi kaka na fort, ntango naoya na tie baforce na nga, lui il est souple, il bouge facilement, oza na déséquilibre facile, akokwesa yo. C'est là où azwaki idée, initiative wana, malin malin akomi koperfectionne yango. Ebandaka nango eloko moko ya mwa deux trois portions ya tapis. Bato basepeli na art yango, ebandi kokola ti lelo nde ekoma universal. Judo eza kaka moko oyo eza na partout dans le monde, c'est le même judo. Makambo obaki ya baceinture noire, c'est vrai, bakoma ebele parce que na Congo, bacongolais tolingi kotia bacomplexe na bandeko. Moto mosusu akozala ceinture noire te, asala kaka judo, ntango akende na balaba, abinga naza maître, mpona ocomplexe bandeko oyo baza en face na ye. Donc eza babiloko oyo tozolinga tomeka ko kochange mwa moke, mpo bato bameka mpe kocomprendre ke judo eya sport ya baintellectuel, eya sport ya bavoyou te. En plus eza sport mo esthétique ya ba Oui, eza, c'est un sport noble, le judo eya sport noble. Moto asalaka judo, azwaka, asalaki yango, azalaka étudiant. Maître Jigoro Kano azalaka étudiant. À partir ya wana Abandi ko ba, ba premier élève na ye balaka ba étudiant, ba collègue na ye ya Ntchiki. Nde ba premier élève na ye. C'est vraiment un sport noble pour les étudiants. Po kobeta okosimba kaka motu boye mais obwaki ye. Mais c'est ça na biso, c'est la voie de la souplesse. Naza na besoin obimisa ba force te mpona kosa yo. Hein? Faut nde naza na technique Na technique. nini na kodéplacer yo mpona créer le déséquilibre. Mwa mystique eza na kati te. Te, mystique te, mystique te, parce que na guide marabout eza na place moko te baloba partie eza sacré pour na mystique, non. Eza kaka technique. Bah oui, c'est quelle technique, hein? Merci jeune maître. Vraiment judo ezaka technique, eza nango likambo ya kovimba te. Bongo sikoyo oyo bazalaka bavimba vimba to banono, est ce que na sport ezalaka na censure te par rapport ya bato nyonso totanga ba faux maître wana oyo avimbi na ye kaka maître, maître ya intimide bato? Te, eza na censure te. Pourquoi eza na censure? Ye moko a faux maître ayebi kaka ke place oyo nakendaka nasalaka faux maître na nga, soki na ye nakuti ba 20 maître, nakukaka mapeka. Abuki mapeka. Ezalaka nango kaka bongo. Soki oza no kote bajeune maître baya te, bamaître oyo toyebi baza te, kasi yo mpe place wana ozorenie te. Mais ntango okoya, yo moko oyebi kaka ke nakosaka bato kuna awa, naza sikoyo na ndenge na ngai normal. Boyeba mpe korepérer bato ya ndenge wana? Mpo toyebani ti. Mpo boyebani, hein? Bah oui, toyebani awa na poto awa, vraiment toyebani presque biso tu po mingi majorité touti Afrique. Toyebani na kuna na Afrique ndenge tobunda bunda bunda na ndenge toye poto. Bon, oyo azalaki abundaki te. Bon, après ça, génération par génération. Si, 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 si. Après biso, oyo mosusu bayaki après biso, nga namonaki te. Omonaki te, lelo hein. mpe baye baza mpe na batémoignage ombela mpe kila te intel, ah, c'est bon, avant biso oyo biso tomonaki. Voilà, c'est comme ça, toyebani très bien. Si, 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 si. Yango omoni na créa philosophie ya sika, eza ya sika te, mais philosophie komi déjà, bandeko mpe bakomi kokapta yango. Judo vrai. Pourquoi judo vrai? Parce qu'il y a des vrais judokas et des faux judokas. Et il y a Si, des si, vrais si, judo si, et des si. faux judo. Donc tant tobi judo vrai, eza état d'esprit. État d'esprit. État d'esprit, c'est à dire faut ozala pire, ozala mentalité pene ya Jigoro Kano. Ntango asalaki judo na ye, ezalaki na état d'esprit ya koavancer. Ezalaki na état d'esprit te ke yo ngai Jigoro Kano aza puissant na banda koécraser bato, non. État d'esprit oyo ya non force, non violence, état d'esprit faut ezala pire. Yango alobaki judo vrai. Et puis ntango oza na tapis ozosala judo, moto aza libanda azomona vraiment ke oyo eza art. Le judo, c'est eza art. Bamona yela eza art. Voilà le judo vrai. Eza te makambo ye na tapis bali otiela bamaboko soki ndenge nini, non. Judo, c'est la voie de la souplesse. Moto faut amona souplicité, démarche na yo, déplacement na tapis, il faut ezala propre, cohérent. Yango tobi judo vrai mpona kosilisa mpe bafléau wana ya bato baprétendaka kozala bango ngai maître soki ya ndenge nini. Non, yaka na yango na tapis, tomona yango na tapis. C'est un état d'esprit, kozala pire, kozala na bolingo ya baninga mo prochain. Voilà. Eza na bato mosusu bakotaka bosala randori mais amema na ndenge moko ya kuluna, eza basali. Baza na bango bao baza mal intentionné, oyo tolobi basalaka faux judo. Po amimonaka ye kaka, donc il faut alinga kaka ntango Te, bon, voilà. ntango akutani na maître Dadi Bakoyene, alinga alakisaka ye ya kokwea te, fa kweso kaka. Bon, wana soki eza na cadre ya ntango mosusu oza koprépare, oza na besoin omata niveau, wana eza mabe te. Wana eza Mais soki mabe na te. ndenge ya koya kobebisa, konuire moninga, wana ekomi faux. Mais ezalaka Judo eza Wana sport yango mpe ya na bango. nde bosalaka wana, ntango osurveille bandeko, omonaka te kele mosusu mpe ndenge azosala entraînement Na ndenge ya ngo mabe. na ndenge? Non, mais ça dépend. Ça Ça dépend, dépend. Banda tomeki kotia bastructure ya sika na bandeko, vraiment tozosala yango na bonne bon escient. Donc baétat d'esprit wana ya mabe ezalaki mwa kala, ekomi mpenza kochange. Makambo ebele eza kochange po baclub mpe eza lelo eza structuré, hein. Agicov, c'est un grand club bien structuré. Année prochaine 20 ans, année, oui, année prochaine 20 ans. Mine de rien quand même, moi on a 20 ans aza na âge ni. Si, si, si. AETT mpe baza organisé, donc on essaie un peu d'apporter plus du beau judo que oyo ezalaki kala. Et puis bagénération sika ezoya, bamakambo mpe ezokochanger, quoi. Voilà. Merci jeune maître Dadi Bakoyene. Mpona okee mosika te, toyeba na palmarès no siko. Palmarès nanga, plusieurs fois champion de Kinshasa. Champion de Kinshasa du plusieurs Congo. fois, oui. Challenge Kiwa plusieurs fois, déjà deux, eza déjà plusieurs Challenge fois. Kiwa elingi oloba nini? En fait, eza batournoi, batournoi baleki koorganize na Congo. Mpona omoni na Congo, so tobunda championnat du Congo, bazwaka kaka baathlète ya province na bachampion ya de Kinshasa na bachampion ya baprovince. Mais lokola ebanda kozala bato mingi te, bacréaki batournoi Challenge Kiwa. Soki champion na vice champion Challenge Kiwa, oza mpe retenu na championnat du Congo. Basali mpe tournoi ya 30 juin, champion na vice champion boke na du Congo. Tournoi ya Chuki na Mishai, championnat, mpo bosala quand même nombre moko bato bazala ebele na compétition, mpo ezala te boyaki championnat du Congo, ozalaka 2 3 personnes, obimi champion du Congo, osali nini après? Donc esalaki ke ezwaki mpe ampleur mosusu. Oui, oui, oui. Nabima bachampion du Congo e bachampion ya Challenge Kiwa ya 30 juin deux fois, Challenge Kiwa deux fois, Chuki na Mishai, et puis na baclub tobimai bavice na Kodoka, na perdre finale na Ikaji. Et puis batitre oyo nalingaka mingi na bapalmarès na nga na Congo, naza deux fois meilleur judoka de l'année, elai na 95. Et wana ezalaki vraiment après championnat, bamaître bavandi, balobi: bon, ane oyo moto mpena abundi koleka bato tu. Ancien maître Dadi Bakoyene. Bakoyene. Na 95 naza badiplôme nango na palais. Bagrand maître, bon, bagrand maître te, bamaître tout ya nayebi nayebi koloba mingi bagrand maître te, mais oui. Omoni ezozongisuka place wana. Ezozongisa na ndenge eke mpo eza culture tomesalaka nango, mais lelo nga nazomona état d'esprit na nga ezopermettre te. Yango moni likambo yango, bandeko ebeye batena nga rigueur nango, nalobaka yango na engageaka nga. Sikoyo na baya na yo ya mikolo wana, oyo baza bagrand, oyo baza bamaître ya liboso na yo, baza bagrand oyo baza baza bagrand judoka, mais baza grand maître te. Bagrand maître te. Bon, sikoyo mpona kobenga grand maître, faut azala ndenge nini? Mais mpona déjà na kobenga yango te, mpo na histoire ya judo nayoka yango te. Oyoka yango te. Ah, yo Tozalaki nango na Kinshasa, bainstaure biso yango, bon, koimpose te, ezalaki neti culture Mwa na biso. Slogan moko ebimaki boye. Culture na biso bajudoka, soki moto aza avancé na yo, oyo aza avancé, avancé to aza maître ya maître oyo alakisaki yo, okomisi neti Grand. titre moko boye honorifique ya grand. Mais eza nango mpe mabe te. Te, eza mabe te na ndenge ya biso bacongolais, mais ngai sikoyo na balogique na nde mpe kaka tozobima, baopportunité tozozwa, nauti neti na exemple na Japon. Wana pene ya mboka bango baalaki, babengaka Jigoro Kano maître Kano, hein. Omoni, donc bandeko oyo bali kotenir nga rigueur na sujet oyo, to se comprendre. Lelo nalobaka eza engagement na nga perso, et puis naza libre. Eza na mpe na ndenge ya Toza na mabe te. démocratie, eza na ndenge ya mabe te. Toza na badoyen, toza na baancien, bayayo babandaki avant, ils ont beaucoup fait. Nalongoli basavoir na bango te. Nalobi kaka ke nakomi komona difficile abenga grand maître, po awa na France tozomona place baobenga bamaître grand maître te. Teddy Riner azali 6e dan. Eza na bamaître na biso ebele na Congo babanda judo kala, baa mpe ba 6e dan. Sikoyo tobengaka mpe Teddy Riner 6e grand maître. Et par rapport à quoi? Maître, On alingi te. Donc ngai nabima susu meilleur judoka de l'année na 2000 wana. Soki ekomaki par rapport ya année nde bobundi, moto akotia mais baipone ebele natiaka. Babi ozalaki na lokolo Nayosa oshimata. Lokola mystique. Te, lokola mystique te, lokola Nzambe. Ya Nzambe. Ngai na Nzambe asola ngo, mona naosa basport wana. C'est vrai, hein? Eh. En plus na gauche. Eh oui, parce que bagaucher bakomplikaka, otalaka na bale, bagaucher ezalaka différent, comprendre. Donc deux titres wana nalelaka yango, nasepelaka nango trop. Et puis ntango nakei na Tunisie, na mwa obundela, tokenda na masa nanga Giga Samuzu na Tunisie, toala obundela Club Sportif Sfaxien, tobunda kuna deux fois, toza deux fois vice champion ya Tunisie mpona individuel moye tobundela te, toala batunisien te, na deux fois champion de Coupe de Tunisie. Donc eza baparcours. Ntango naye na France, nabundela, nabunda championnat de Paris ya troisième division, parce que mo obunda première division eza te. Po première division, c'est-à-dire faut bazwa une équipe nationale ya France. Si, si. Deuxième division, oza koprétendre kokende équipe nationale ya France. Yango na biso baétranger tobundaka deuxième division te, tobundaka troisième division. Osuki wana. Après kobunda batournoi oyo ezalaka nde nayebisaki ocuki na Michel, otuninga eza nini neti a toza na batournoi Paris Kyoto, toza na Paris Kyoto. Toza na ba challenge ya Noisy, challenge ya 3, toza na ba Noisy les Grands, batournoi Bondi. Voilà, wana mpo kokobunda no ata na bafrançais baza na bapremière division, bokoki kobunda wana équipe te. Mais kobunda championnat de France ya première division nde ezalaka toléré te. Ya toléré. Il faut ozala français. Ozala français. Mpo so oganye yango, bazwi yo na équipe de France. Oui, oui. Donc nabunda trois, deux fois nabima troisième, mpo nabunda mpe na catégorie na nga te. Po bato bayebi nga na Congo nalaka moins de 60 kilos, mais ntango naye awa nakomi na moins de 81 kilos, mais à chaque fois nakenda kobunda naodépasse. Donc nazobunda na moins de 90 kilos. Et puis nabima, tobima vice champion na tournoi ya tie ya non ya Saint Thibault wana, nobundela club à Vincennes. Donc voilà, parcours eza mwa molai. Na niveau ya Congo, na équipe nationale, na bima, naza na médaille ya tournoi international ya ville ya Lagos. Et puis naza tobunda championnat d'Afrique, na participa deux fois na championnat d'Afrique, septième, deux fois septième, et na Égypte et puis na Tunisie. Na par équipe, tant tobundaka na Égypte. Tobimaka 5e, toperda na finale ya bronze na Égypte. Donc wana parcours na nga. Lelo nazosala so compétition te, naza nazo encadre lelo ba bajeune. Tokóma nano wana. Voilà. Alors jeune maître Bakoyene, mpona kokóma kozwa ceinture, kopasser ceinture, il faut ezalaka na baspectacle nini? Il faut lekana? Eza un spectacle te, eza kaka banorme, faut respecter. Ezalaka ndeni? Parce que chaque ceinture eza na programme nango. So oza blanche, ceinture blanche, oza na programme na yo. Mpona kokóma noir. Mpona, oui, yango na expliqué. Bon, est-ce que eza na mwa différence entre nous, biso tomonaka maître fo noir, yango na ti oyo totikala nango, yango na Te, mpo ozala maître, faut opasser ceinture noire. Ah, faut ozala noir. So oza ceinture blanche, rouge, soki jaune, orange, verte, bleu, marron, oza Donc maître te. Ceinture oyo eleki noir eza te? Non, ceinture eleki noir eyali poso okomi sixième dan, ekomaka ceinture ya rouge blanc, de sixième à neuvième dan, rouge blanc. So okomi 10e dan, ezalaka ceinture rouge, tout rouge. 11e dan eza ya pembe ya monene. On comprend? Ouais. Mais biso na monde tozalaka na 10e dan na japonais. Ah, japonais. Wana ezalaka tout rouge. Bon, sikoyo mpona passer na noir wana? Il faut sala programme côté technique ya bamouvement oyo omaîtrise na kata. Na kata. Voilà, programme osala batechnique debout na technique au sol. Et puis kata, kata eza impérative, c'est-à-dire yango eza obliga ya base. So ozwi bapoint na kata, ozwi bapoint na technique, babakisaka mpe na compétition. Mais so oza déjà compétiteur, oza dispensé, parce que osala déjà compétition, ça sert à rien omarquer so bapoint na nini mpona opasser ceinture. Mais il faut osala examen. Examen. Pour passer ceinture Voilà, bopasa yango devant wana. bajuré, bajuré balalaka. C'est pas ke ngano tovandi boye, dino bandeli okomi ceinture noire, ou bien na club na bino babi okomi ceinture. Non, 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 non. Est ce que Voilà, soki bamaître ya lolenge wana mpe bazali? Ah, wana bango bayebi, yango Bayebi, baki hein. judo vrai na judo faux. Sikoyo mpona bokanga bamaître ya ndenge wana? Bayebi ke place biso toza, bango baza faux, bakoya te, bakosaka bato, bayebi te. Na Congo, po passer ceinture noire, ngai na ceinture noire na passé na 91, baboyaki, baboyi non, nanu te na bamasa te, passé na 93, na époque ya Zaïre. Donc bamaître oyo bazalaki wana, oyo bazalaki ba haut gradé à l'époque, bango nde baotala mpo bango bana maîtrise ya nini, bayebi parcours ya judoka ti oyo opasser ceinture noire. Bavandi wana, baza ta mosusu 6, 8, ozosala devant bango, osali kata na yo devant bango. Après moko na moko ozali uke na ona, uke na tori, donc yo partenaire na nga, bandi pose siko ba question au choix multiple, voter et pardon, au tiré, batali programme. Ah bon, osala biso tel mouvement, exécuté bosisi na partir de bokiti na se, osala tel mouvement ya au sol, oza na maîtrise. Après basali bacalcul, loko ezalaka bapoint, banotaka bapoint, baaffiche lokola examen d'état. Lokola examen d'état. Oui. Déjà. Et puis wana toale na Zaïre, toye mpe na 97, nakomi deuxième dan na Zaïre mpe kaka. Et puis na ntango ya Congo, eza kaka culture wana etikala ti lelo na Congo. Même en Europe c'est pareil. C'est pareil, hein. Mais en Europe eza un peu différent. Biso bazosala kata, le jour d'après boye bosali technique. Mais awa elaka bwandi otia bapoint, so ozala na compétition, bapoint no ezali déjà. Après osala kata, jour na oyo osala kata eyali, na jour na oyo mpe osala technique eyali. Ah oui. Soki ozwi te na technique, okoki kozala repêché, obandeli yango lisusu après quelque temps, ou ozwi te na kata, okoki obandela yango. Mais na Congo, soki ozwi te na kata na technique, à notre époque na te, so échangeant, soki ozwi te mosusu kata, ozwi technique te, oza oéchoué, oreprendre tout à zéro. Donc ceux qui ont échoué, il faut reprendre encore combien de temps? Ça dépend wa ba maître, eza déterminé te. Eza déterminé te. Parce que fédération na fédération, eza pays. Judo eza universal. Ezaka le même judo eza na Japon, passage ezaka pareil, bazaka na même structure, mais pays na biso tokobakisa nini, barèglement na biso mpe mpona passage, mpona biso tomoni mpo moto apasse, il faut asalaka 10 mouvements. Japon ta mosusu babon, motu mpo apasse ta mosusu asala deux mouvements. Ezaka la même structure, mais chaque fédération eza na Nazomatisa mwa eza wana ekomi organisation. Ça dépend ya fédération. Ya pays aussi. Mais soki oza ceinture noire na Congo, oza ceinture noire na Japon, oza ceinture noire na France, partout. Bareconnaître bino en Europe, bareconnaître bino facilement? Ben oui, bosalaka homologation ti fédération na yo etindi lettre na fédération en France, baprouve que ozalaki ceinture noire, batindi diplôme na yo, France accordé. Merci. Judo. Merci balandi nyonso bolanda biso na moment oyo. Alors totoyeba sikoyo, jeune maître Dadi Bakoyene, lelo okomi entraîneur. Mpona kokóma entraîneur wana, mikakatano nini okutani nango? Kokoma entraîneur déjà banomaka. Banomaka, oui. Et puis mikakatano eza kaka po lelo y a trop de jaloux. Trop de jaloux. Gratuit. Oui. Des fois ozo se poser ba question pourquoi. Mais après ozo comprendre que eza ndenge na biso ba congolais. Nayokaki président Félix Ipare fala asala soki eloko moko ya changement de mentalité. Changement de mentalité. Oui, oui, si, si. Esalami ozala bien. Parce que biso ba congolais pour la makambo ebele et avancer, il faut vraiment tout changer. Tout changer la mentalité la biso. Oui. Na bato liaka na bango mona minaki ba tubo mbeli. Oui, et puis des fois tu te poses des questions pourquoi. Ozo comprendre te. Ouais, donc voilà, ba difficulté déjà yango wana. Et puis deuxième difficulté ali soutien, soutien ozala un peu na mobulu. Oui. Ah, donc voilà. Soutien financier. Financier, oui, surtout. Oh, ouais. Surtout ça, financière, hein, parce que nous, on essaie de faire de notre mieux. Parce que nous, nous voyageons, bah, mboka, tout le monde a Japon, tout le monde a qui na mboka ni sous. On a voyagé, bah, Cape Town, championnat d'Afrique. Cape Town, champion d'Afrique, champion d'Afrique, Japon. Japon, elle est championnat du monde. Oui. Sans compter, bah, Grand Prix, Autosali, Sali, bah, Budapest, Croatie, Antalya, na Paris, Bercy. Nauti sous Luxembourg, elaki Open de Luxembourg. Tozoki sous ba slam, ba grand slam mosusu eza roya. Donc voilà. Sikoyo ndenge ozo voyager wana, ba voyage ebele ebele wana, ozokende yango na ndenge na propre frère na yo ou soit oza na soutien moko quelque part? Non, soutien eza président fédération na biso, ye moto azotia ba moyen. So nabaki ye toza besoin ya moyen parce que omoni sport ebongaka na motivation. Oui. Bozokende bafuteli yo billet, bapesi yo accréditation, donc en fait chambre d'hôtel, séjour, non mais il y a pas oke na mboka juste pour faire la compétition, oza ta na souvenir te. Eza mpe bien te mpona moral athlète. Ntango avandi boyaki français mo bapesaki kaka mosusu 4000 mpo akobunda, siko athlète na ye aza na eloko te. Mais bacongolais baza koexige faut abima champion du monde, ozo comprendre? Oui, nazolanda. Oza kotravailler championnat du monde, oza na frais de fonctionnement te, frais de préparation eza te. C'est-à-dire boza kotravailler kaka na savoir na volonté, mais suivi eza te. Mwana so asisi entraînement, faut amela mwa yo mpona récupération, faut alia bio tia na bacondition. Est ce que na aza na baathlète batangaka bantiki, badépendant ata mosusu na baparent, faut aza na batemps na ye ya ntiki, il faut asacrifie batemps ya ntiki, aza na bourse te, tu vas faire comment? Bosalaka demande te na baorganisation oyo ya Europe awa? Organisation oyo faut fédération te. Oui. Normalement fédération, mais problème yango tozoloba, ah, faut judo vrai, tolingana na ndenge vrai, tosala biso. Omoni sujet osoulevé eza mwa eza bien. Naza sur bandeko na Congo bakolanda to bakonzi bakolanda, tomeka bameka mpe kosoutenir biso, kosunga biso na eloko oyo. Congo toza na problème. Ntango nakende na Japon, nakende ntina tombe ya maître Kano. C'est vrai basola na bamort te, mais il fallait kaka po Maître Kano azalaki fondateur ya judo. Fondateur ya judo. Asala judo. Oui, parce que judo ele sport mo noble. Ba grand prêtre, bato balarme banosala judo, bato baintelligent, baintellectuel, pardon, bango. Mais ndenge nini na Congo judo comme lokola guerre? Et puis judo Congo eza lokola abandonné, lokola sacrifié, on dirait eza na sort moko ya mabe elandaka na judo ya Congo. Surtout balobaka soki bacolonel babimi mingi na sport ya judo. Bon, bacolonel so babimi, eza mpena judo te, eza conjoncture ya mboka wana. Tokolobela mpena te ke eza kaka base ya judo. Mais osoyoka yango quand même? Oyoka? Nayoka mpe, toza en relais na kini te. Bacompétition esalama, toluka toyeba nani abimi champion, tout ça. Ta mosu un jour okoluka encadre koto. Problème eyali fédération ya judo, tout le temps baproblème. Jamais baprésident basalaka mandat na bango correct. À chaque fois basisaka mandat te, faut kaka bakuba ezala baproblème ebima, oyo aliaki mbongo azongisaki boye. Tosola nanu bien. Soki mbongo mo eza débloqué mpona judo, ke il fallait ezala destiné mpona baathlète, mbongo wana ekomaki te. Exemple, sikoyo bamembre ya fédération basiliki, basilikeli président ya fédération: o mbongo wana emonani te, oliaki mbongo. Admettons mbongo wana ezalaki, président atiango na table, ah, bamembre, mbongo mo ebimi mpona baathlète. Oza sûr ke mbongo wana enga okóma mpo baathlète oyo ezalaki destiné, to bamembre ya fédération bango bakabola yango, batiango na bapoche na bango? Na mboka Kongo na biso, bakotanga na poche na bango. Na poche na bango, c'est-à-dire bamembre oyo bazokondamner président, soit disant aliaki mbongo, bazokondamner yango mpona baathlète te. Baota baintérêt na bango. Président nazwi mbongo oyo, bango mpe faye bazwa, batia na poche. Aota baota baintérêt na bango personnel. Donc ozomona te ke toza koboma judo. Mais so tolandi bien, eza mpe kaka na judo te. Oui, justement, eza partout. Il faut koluka kochanger, kochanger makambo. Mentalité d'abord. Kochanger mentalité. Changement de mentalité d'abord. Mbongo moko elaki destiné. Eh, bamakambo yango eza partout, eza kaka na judo te, hein? Oui. Ozomona yango mpe na baéquipe, même Simba na biso kaka. Moko yango tolobi makambo, faut osala changement mentalité. Mentalité. Déjà biso judo na Congo, toza na difficulté, mbongo ebimaka na pasi. Mais mbongo yango soki ebimi, ekomaka mpe na destination te. Eza na ba ekatanaka katanaka, ntango ekóma mosusu, ntango mosusu moke. Président ya fédération, mbongo ezala obima te. Judo, mbongo ebimaka te. Engageaka baathlète ndenge nga na déplaçaka na bacompétiteur, tokendaka na bango, ezala na bafrais tofutaka, bafrais de droit de participation, baaccréditation, babillet d'avion. Bosalaka mpona honneur ya mboka. Mais bien sûr, mais est ce qu'un individu peut engager le Congo? Est ce que ozo imaginer toke championnat d'Afrique, na championnat d'Afrique, mais mutu afuti bafrais na mabongo na ye? Ezalaka te. Ezonga. Championnat d'Afrique. Toke championnat du monde na Japon. Obi na Japon, ele combien de pays participent? Combien de pays? 170 pays. Congo mpe na kati? Congo na kati, mais na mbongo ya leta te. Na mbongo ya leta te. Est ce que eza est ce que ntango bosala baorganisation wana, bocontactaka bakonzi ya mboka? Bien sûr, bakonzi ya mboka. So bokoti mbongo, ale ekomi mbongo, mbongo ekobima na après, après avant mbongo ebima, ekomi baproblème, conflit ekoti. Fédération bake funda président, président aliaki mbongo. Bon, siko aliaki mbongo, mais en même temps azoreprésente mboka à l'extérieur. Autant de voyage oyo tosali, mbongo yango aliaki ezosilaka te. Donc mbongo wana yango moto ekopunir, ekosacrifie baathlète mpona mbongo oyo aliaki. Mbongo ya paye koobima susu te. Toke na championnat du monde, délégation 8 personnes, 170 pays participants. RDC fait partie. Boke na bafrais na bino? Na bafrais ya monsieur Dominique Makobo. Tozwi frais d'émission te, po afuti hotel, afuti babillet, frais d'émission eza te. Moto abongoli ata boyoka ye ata mawa. Bosoutenir ye, bozela mandat na ye sila. So bozeli, botuni bilan. Bilan na ye eza nini? Bilan sportif, c'est quoi? C'est ezali rendement ya bato par rapport à compétition. Est ce qu'il y a eu des médailles na mandat na ye? Non. Bon, bokei na makambo ta mosusu, budget. Est ce que na caisse na bino bozalaka na bacotisation? Oh oui. Aliaki mbongo ya caisse? Oh non. Mbongo na caisse eza combien? Eza ota bosali budget, bilan na bino te. Bon, est ce que botiaka cotisation? Oh te. Mais bozokondane motu, bino mo mpe botiaka cotisation te. Mbongo ya leta ebimaka te. Soki mbongo ya leta ebimi, bino tu botelemeli, bobimiseli yango miso mpo boya kozwa mbongo wana. Ekomi aliaki mbongo, mais mandat ya moto ekosila. Bozela, bosala banini wana. Et puis judo ya Congo, judo kozalaka te cope ya bato. Judo eza sport. Ntango basalaka baélection, faut batenaka compte nango. Il faut bato wana, bandeko wana, bamaître oyo baza avant ou bakonzi oyo baza avant biso. Judo ezalaka lokola passion, asalaka quelque part, mais azali ta mosusu président ya fédération. Bango bakomisa lokola moziki na bango. Te, ekoma nde cope na bango. Mosala na ye yango wana. Aye bureau ya judo, avandi banda ntongo ti mpoka, azozela voyage moko ebima, ale akozwa mwa frais d'émission. Sikoyo bokoyede baathlète ndenge nini? Bokoyede bango ndenge nini? C'est ça. Voilà, toza na problème moko na Congo. Na niveau ya Schengen, toza na mwa problème mpona kofaire voyager baathlète. Baprésident bazalaki avant, il y a eu un peu d'abus, tout ça. Peut-être lelo makambo yango esili, mais difficulté wana ezali déjà. Mbongo ebimaka te na judo. Gouvernement ebimisa mbongo mpona judo, ezalaka mpenza te. Baleki oyo baza na Congo, baza na besoin baémerger, baza na difficulté ya kovoyage. Soki biso mpe awa na Europe tobi tosala eloko te na scène internationale, donc judo mpe ekufi na ekufi. Sikoyo biso tosali effort, toza na facilité, mikanda eyali, facilité ya kovoyage ezali. Nazo regroupe baleki awa mpo tovoyage. Kosala ata mwa honneur ya mboka. Honneur ya mboka. Mais bandeko na Congo bazomona yango mabe. Est ce que eza normal? Ozomona badifficulté na okutana. Nazomona, si, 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 si. Oza kocombattre bango te, oza Osala nde honneur ya boye Congo kuna po image ya judo ya Congo ezonga. Po ntango image ya Congo ekozonga, bavoyage, bavoyageaka facilement. Bandeko baza kuna bakoki kobénéficie na bastage, bakobénéficie na bacompétition. Mais soki bango bazovoyage te, biso mpe awa toza kovoyage te, ça sert à rien. Donc judo ya Congo ekufi nango, si, si. So tozongi 2 ans avant, judo ya Congo elaki na se. Tosali effort, toremonte, tozoparticipe, tozwi bamédaille lelo na bachampionnat d'Afrique, na batournoi ya gauche à droite, tozozwa bamédaille. Lelo toza na course olympique, toza na 3 4 athlètes oyo baza bien positionné, ba bien classé mpona kozala qualification ya Jeux olympiques. Ndenge na bima, Tokoyeba ata bakombo na bango? Toza na lebo na monde, aza 64e mondial. Totika na une année mpona Jeux olympiques wana mondial. Mondial. Africaine te. Si, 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 si. Na niveau africaine aza 3e na catégorie na ye. Toza na Mbui Kalonge, aza 100e mondial. Na niveau ya africain aza 7e na catégorie na ye. Totika na une année encore. Toza na Marie Brasser, aza 100 azali 133e, parce que Marie auti kobanda, eza lokola troisième compétition asali. Na niveau ya catégorie na ye aza 11e. Toza na Cédric Kalonga, aza 143e mondial. Na catégorie na ye na africain aza 11e. Toza na Kuku, aza 100 111e mondial. Na catégorie na ye azali 9e. C'est-à-dire totika na une année ya qualification. Ndenge tokokende continue bacompétition Mpona Jeux olympiques. Mpona ba Jeux olympiques, c'est-à-dire ezalaka ndeni: 100e mondial, il faut bakóma dans les 34e mondial. Soki bakomi dans les 34e mondial, oza qualifié d'office. Kobosana te, na 100e wana eza na Bajaponais, baza ta mosusu 2 3 na même catégorie. Lokwa bakozwa moko na pays, ntango bakolongola d wana, bango mpe bakobanda kopusana na classement. Bafrançais bakozala 2 3, Baallemand, Babelge, ntango bakolongola longola baleki lelo baza ntango mosusu, so balongoli longoli bato, bakose positionner na ba 50e, ba 40e mondial. Si tokende année prochaine, basali résultat ya bien na championnat d'Afrique, na batournoi tozocontinue, c'est-à-dire qualification directe eza assurée. Après FIGE akopesa mpe invitation. Na invitation koya, bozwi ta mosusu baleki mosusu baza na Congo oyo baza koémerger bien, bokoti bango na cadre invitation. Mais au lieu bandeko na Congo basoutenir, non, bazoboyikote, baza koyina. Mpo na nini? Baza na problème na président ya fédération. Bamembre mosusu ya fédération baza kolinga te, baza contre président ya fédération. Mpona bango, mpona bango kaka président azotia kaka image na baathlète oyo baza na Europe, oyo baza na étranger. Non, mpo soki baathlète ya étranger baza te, c'est-à-dire lelo judo ya Congo ebanda osuka kaka na championnat d'Afrique, tournoi ta mosusu ya Cameroun, tournoi ya Sénégal, tournoi soki eza batournoi oyo ya minene oyo ezalaka na monde, bakokende te. Moyen bakende eza te, parce que baza possibilité. Possibilité kokende ezali te, et puis bakoaccorde bango visa te mpona bamakambo elekaka avant oyo naoloba. Bandeko baa na Congo bayebi, c'est-à-dire message naolance na bango: nga naza obstacle ya baentraîneur oyo baa na Congo te, baleki oyo na encadreka baza obstacle ya bajudoka baa na Congo te. Bango nde kutu baza kosala eloko, tozotrace chemin mpona kofungola bahorizon mosusu. Lobi facilité, opportunité wana ezonga, gouvernement emonake toza koreprésente mboka trop. Bameka mpe kotalaka judo. Et puis judo eza sport individuel. Non seulement judo, toza na balutte, toza na boxe, toza na karaté, bajiu-jitsu, baathlétisme. Eza na sport individuel oyo ekoki korapportaka bamédaille ebele na mboka. Est ce que ozo comprendre? Si, si. Football bakendaka mpona wela, eza équipe ya 11, mais yaka médaille moko. Mais judo, so boza 11, boza na chance ya 11 médaille. 11 médailles, si, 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 si. Ozo comprendre? Mais c'est na Congo baza bayebi valeur ya médaille? Mais nde Nzambe asala mission na yo eleka na Congo, message eleka po ministre oyo akoti lelo aza vraiment, c'est un expert na makambo ya sport. Awuti na, azalaki président ya handball, akomi président fédération handball, président comité olympique, c'est-à-dire ayebi sport très bien. Ayebi sport très bien. Azalaki président comité olympique, il sait qu'est-ce qui est l'olympisme. Donc ye ndenge akoti, tosepeli, toyebi ke y aura des moyens mpona basport débloquer no situation. Mpona basport individuel akodébloquer, parce que ye ayebi. Si, si. Mais na kosenga vraiment batala mpe ke ya des bato bazodéfendre Congo na niveau ya diaspora oyo. Soki judo ezolobama lelo, eza mpo biso mpe tosala baeffort wana. Mais tokoki kokendaka kaka na poche ya motu te, mpo tozalaka na nini te. Comment boza basportif ya mboka, bozodépendre na poche ya motu moko? Mais en même temps, ntango ozosala bavoyage, bato baomona ondika azokóma na bambongo. Souffrance oyo oza nango, bazoyeba yango te. Bazoyeba yango te. Jalousie ezokota nango gratuit, pour rien. Ozo comprendre? Lelo bato bakoloba nde bakoloba. Mes preuves sont là. Nazwa athlète moko, nazwaki ye na oyo eza lokola deuxième année tobandi na ye. Année ya liboso abimaki cinquième na championnat d'Afrique junior. Année oyo abimi troisième, médaille de bronze na championnat d'Afrique junior, et lelo aza septième na senior. Na niveau Afrique. Année nanu, nanu tosisi année te. Mpo bacompétition mosusu ezali. Donc ti fin de l'année toyebi te soki akoma quantième. Baleki mosusu tozali toza na bona cohésion, baRodrigue Kukwala na Afrique d'ici, tosolaka na ye, totravailla na ye en correspondance. Auti koya, toale na stage, auti ozonga. Tozala baCédric, balebo na baleki baza ebele. Ofungoli mpenza baréseau. Oui, nafungoli baréseau parce que c'est un truc que j'aime. Nazosala baeffort. Naza lelo makambo ya ki-entraîneur eza kaka te nde tozosola boye. Na banda kosala yango na savoir parce que elle a une vocation. Nazosala yango na savoir. Okamba bandeko na yo, oaider bango mpe na mwa Mais nazo aider déjà. Oui, oui. Naza déjà koaider baleki, nakendaka na bango, baosala bapreuve. Naza déjà koaider et lelo soki nazosala yango ya banorme. Ya banorme. Parce que nazotanga, nazopasse badiplôme na nga. Napasse déjà premier niveau, nazopasse deuxième niveau. Et eza so napasse deuxième niveau, ça veut dire lobi nakozala ata directeur technique na programme oyo naotanga. Ozo comprendre? Eza susu te makambo aza coach yango ya nini, azalaka na diplôme te. Non, moi j'ai un diplôme, je passe mes diplômes na niveau ya fiche. Donc makambo oyokaki yango déjà? Mais nayokaka yango, naza congolais, nayokaka yango, mais nakalkulaka te mpo nga naza nga naosala classe na fédération internationale, na académie. Bazoyeba bango te, bazoyeba bango te. Te, misusu bayebi, baza koignore, misusu mpe bayebi te, naza koinforme bango. Donc eza kaka olakisa bango ka mwa diplôme wana mpo bandima. Nakozala na diplôme, mais soki na tapi eza kosuivre te. Ngai eza déjà savoir. Le petit il a eu des médailles année passée. Na travaillaki na lebo, aki na championnat d'Afrique senior, troisième na championnat d'Afrique senior avec nos petits moyens. Motivation alaka te, suivi alaka te. Les Congolais balingi tosala plus. Même bandeko baa na France, ah, bozokende, bozolongwa na bapremier tour, badeuxième tour. Mais alors bapetits bazo acquérir expérience. Si, si. En même temps, ntango bazokende bango bazovoyage. Bazovoyage, bazokutana mosusu. Tout à fait, bazosala échange ya baculture, bazoprofite na bastage, bazoprofite na bamakambo ebele. Ozo comprendre? Oui. Mais en même temps biso toza soutenu te. Est ce que bapesanga frais de fonctionnement? Yebisanga, nazala na frais de fonctionnement te. Saison ekosila année prochaine, ntango tokobanda batourne eza ebele ebele, bapesinga frais de fonctionnement? Mais message ofoti na pa ya pa ministre ya sport, hein? Yebisa ye na Son Excellence, oui, monsieur le ministre, monsieur Amos Mbayo, liso ya Nzambe, oza moto na Nzambe, oza grand sportif. Biso bana na yo toalaka na poto, toza kodéfendre judo ya Congo. Tosali bacompétition ebele, tokotaki championnat du monde, bachampionnat d'Afrique, makambo ebele, bapalmarès, barésultat ezali ebele. Soki Nzambe akosala grâce, ndenge oza moto ya Nzambe, ozwa image oyo déjà, nazofélicité yo ndenge okomi ministre ya sport, mpo outi na bacomité olympique, na baprésident ba handball. Toyebi ki oza vraiment sportif, c'est qu'il y aura vraiment du changement. Bomeka kosoutenir judo ya pays na extérieur, mpo judo eza universal. Tomonaka na football bajudoka, eh, bafootballeur ezalaka bafootballeur local na baprofessionnel, basalaka cohésion, basali équipe, bon, bake basali compétition, epesaka force. Donc judoka oyo baza na extérieur baza kaka bacongolais. Ntango tokokende kobunda, toreprésente Congo. Meka kosola na président do Makobo na bamembre mosusu ya fédération baza kuna, oyo baza na bonne intention ya kofaire avancer judo. Oyo balingi koyeka kotia bapolémique, meka kogérer bango, tozongisa kimia. Fédération judo eke vers l'avant. Toza na course olympique lelo, toza na baprétendant ya qualification année prochaine, qualification ya Jeux olympiques. Soki eza yaki bamoyen nini tokozala nango soki makambo econtinue boye na judo? Condition nini tokoprépare baleki mpo baprétendre kozwela biso, baramene biso bamédaille ata olympique? Ti lelo toza bamédaille olympique te. Ekozala honneur soki lobi tozwi bamédaille olympique. Ekozala honneur lobi tobimisi bachampion d'Afrique, bachampion du monde na bagrand slam tokendaka, na bagrand prix tokendaka. Vraiment, monsieur le ministre, Son Excellence, meka kozwa message na nga en considération. Nayebi koza moto ya motema monene, nayebi ke lobi tokozwa basolution. Biso toza kotravaille en Europe, eza hasard te. On a des vies de famille, mais tozosala baeffort, tose sacrifie mpo na judo. Sport na Congo eza kaka foot te, eza kaka basketball te. Basport individuel oyebi ke eramenaka bamédaille ebele. Toza na bamoyen wana, bacapacité, pardon, mais bamoyen ezozanga. Sunga biso vraiment, ekozala honneur mpona Congo et puis mpona parcours na en tant que ministre ya sport. Merci beaucoup. Merci, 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 jeune maître Dadi Bakoyina. En tout cas tokomi na suka masolo na biso. Fallait tosola mwa mingi, mais namoni Minute ekomi koka. D'accord. Po tozwi mpe mwa ntango molai, hein. Tosololi le nécessaire. Le nécessaire, Ah. oui. Tosoli le nécessaire. En tout cas, nasepeli mingi na opportunité Edino opesi nga. Oui. Biso ozocontinue kotravailler. Bientôt là, toza na bacompétition mosusu tokokende, batournoi eza koya ya eza tournoi te, eza grand slam. C'est-à-dire bagrand slam eza kaka lokola bachampionnat du monde. Après wana tozala ba open mosusu eza na niveau ya Afrique, ya Dakar, ya Yaoundé. Nyonso eza kofaire partir na qualification, ekocompte boparticipe, barésultat bosala ezotiela bino bapoint mpona Jeux olympiques ya année prochaine. Jeux olympiques eza susu te bazwi Antoine nani nani kende komona. Non, ekomaka na qualification. Il faut ozala na kati ya système ya ranking, oza na bapoint na yo, okokisi yango, oza qualifié. Après ezalaka na bakota oyo bapesaka africaine ou bien invitation ya comité olympique. Mais biso lelo toza na chance, au moins 4 à 5 athlètes oyo baza déjà na grand pas, baza au moins na 50 ya chance ya qualification directe. Esenga kaka soutien mpona komotiver baathlètes et puis bamoyen mpo kotia système ya travail ya bien oyo ekopermettre baathlètes baévoluer encore. Awa nazalaka, nasentraînaka na Agikof, ezali club monene, eza na 11, na 119 boulevard Charonne, Paris 11e, métro Alexandre Dumas. Donc kuna tozali tous les mercredis de 19h à 21h et tous les dimanches de 15h à 17h. Bato nyonso ya Jikof, napesi mbote. Bato nyonso, bafamille ya bakongolais bakotala biso, judo eza kaka mindele te, na bakongolais, bamama botindela biso bana. Bana, programme ya bana ebandaka 14h à 15h30, bamikolo tobandi 15h30 ti 17h30. Donc botindela biso bana. Inscription na cotisation eza na se par rapport ya baclub ya bamairie. Biso oza na subvention te. Bainscription ya bana nde osalake lobi to préparer relève na pépinière mosusu. Napesaki adresse awa: 119 boulevard Charonne, Paris 11e, métro Alexandre Dumas. Jeune maître, Papi Mangunza, Afrique, PDG Africa Fetir, alobaki alingaka yeba pare bozo préparer eloko moko mpona Kodokan. Ah, ok. En tout cas, merci beaucoup, Papi. Merci, Papi, merci pour la Kodokan. En fait, mm -hmm. Nabuta lisolo en tant que capitaine à Kodokan. Moto abandaka lisolo ezalaka ya su ya libela, mpo ngam nabandaki brassard wana ti leo naka capitaine. Baoyo te babotola te, nakoki récupérer à tout moment te. Bo eza toamise galerie baleki nango capitaine na biso ya leo na Kine. Yo nde moto ya capitaine, félicitation nde bozwaki coupe, bozwi bobimi champion. Tozo préparer fête ya Kodokan bientôt là, bokozwa badate. Normalement tobloquer date le premier, tozela président Aiki apesa biso confirmation ya arrivé na ye mpo areprésente biso coupe. Toreprésente yango na bamembre to ya Kodokan tozali awa na Europe, na bafanatike ya Kodokan, bato basoutenaka biso. Bokozala fixe bientôt. Organisation toza wana, tozosala cotisation. Moto azosimba mbongo, Papi Herodia Hero, ye moto aza, bato bayebi Kodokan bayebi. Donc tozali na réunion samedi dernier, tozali na bapapi ba, ba Konyabo, les fondateurs tetu, tozali na bamaître Machuda Lengole, maître 100 kilo ya les blancs, ba MK. Tosolaki nde tosali organisation wana mpona le 1er novembre. Bokozwa communiqué place sale ekozala na bamakambo tu. Nazongisi mpe moke ya likambo ya Kodokan. Bandeko oyo bali tout le temps kotenir bato rigueur, boéviter réseaux sociaux, c'est pas bon. Soki omoni nga natie eloko, nasoli mabe ni na réseaux sociaux, oza na numéro na nga, Abenga yo, ah. benga nga to obengi nga na privé na, na messenger, ke kosala bamessage méchant mpona kobimisaka bato mabe, bapolémique inutile. Il faut tomekana koélever un peu niveau. Ah oui, Tozala kaka na bango Boza ba-responsable, hein, toza aussi, hein. baresponsable, bapère de famille, toza na basi na bapalais. Otia bamessage mosusu eza ata na sens te. Pourquoi? Nga na judoka Ikaji d'origine, bato to bayebi. En plus, judo, c'est la famille, non? Judo c'est la famille, mais namoni judo eza na famille te. Ok, Jigoro Kano na code moral, judo eza faut ko entraide ezala. Naza judoka d'origine ya Ikaji, nazwa transfert na Kodokan, nazwa transfert na Geda. Soki lelo Kodokan ebimi champion, est ce que nakoki kosepela te? Soki Geda abimi champion, nakoki kosepela te? Mpo eza baclub oyo nabundela bango. Pourquoi kopesa bato motema mabe, kokomisa yango kokoma bikomakoma na réseaux sociaux? Pourquoi? Nango tokomona image moko elekaki, ezaki Kodokan na bana Kini, hein? Kodokan abundaki na Budokwai. Oyo elekaki na na Imika. Non, na stade, na stadium ya Martyr. Oyo ebimisa bitumba. Te, ezali combat, bacombat mosusu ezali combat ya police na ya judo club Matonge. Yango nde mise bitumba mwa mobulu, mais après bareporter combat yango elekaki na ndenge ya bien. Champion mosusu mpe abimaki, donc y a pas de problème. Donc boteni, botika makambo ya oteni bato barigueur. So oza na motema mabe na yo, oluki ngo, explique nga ataki motema ngo na telefone, na baréseau sociaux te. Toza baresponsable, toza bafamille, baparent na biso mpe batalaka bafacebook ya bana na bango, bamonaka bamessage moko ya haine, ya gratuité. Pourquoi? Nga nazalaka na problème na motu te. Oyo amoniki na problème na ye, abengi nga, aluki nga ata na réseaux sociaux, tosololi. Entre nous, on est des frères. Si, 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 si. Tosolola yango ndenge wana. Donc naza na problème na motu te. Ezala na bandeko baza na Kine, soki message ekomeli bino, boteni nga rigueur te. Bandeko ya fédération, nalingi tozala unité. Président Dominique atikali na une année et quelque mpo mandat na ye esila. Asilisa mandat na ye, totia président ya sika, totika bakuba. Soki moto alingi azala président, baélire yo, oye na bapreuve na yo, et puis bomeka mpe koréforme yango. Bamaître oyo baza na bagérant makambo wana, bato wana to bamembre tu ya fédération, fo bazala mpe na baactivité te. Eza kaka tosalaka eloko to ye kaka yo okomi président ya fédération, okomi vice président ya fédération, okomi odépendre na judo. Non, tokoavance te. Et puis comment bokozala na 5 vice président? Pourquoi vice président kozala moko to mibale, c'est tout? Ba 5 vice président ya nini? Yango ezobimisaka bamakambo ebele ebele. Motu nyonso azalaka vice président, akomi ye pofo avuka bana, avuka baentraîneur. Non, tomeka kosala judo na banorme ndenge ezali. Naye kopesa baleçon morale te, na ye nde to améliorer. Soki nabetaki libaku, obengi nga, ofaire raisonner nga, mbala nsima na omeka kochanger. Polémique, toza yango besoin te. Biso ozocontinue kotravailler, bosoutenir biso. Oyo aza na besoin contact na nga, Edino Image ayali, akopesa bino contact na Facebook, Neo Bakoyene. Oluki nga ata na Facebook, otindi nga message ya soutien, ata ya encouragement, même bacritique. Critique ezalaka positif na négative. Critique ozalaka négative négative te. Bopesa ya critique positive mpo to améliorer, mpo so ozala trop négatif, eza mpe kodécourager moyen to améliorer e ozala te. Olobi négatif, olobi mpe mwa positif mpo to améliorer. Voilà. Merci. Balandi nyonso bolandi biso na moment oyo, vraiment mwa bambote yali na bandeko nyonso balingaka yo mpo tokama na biso. Mbote eza na famille ya judo, bajudoka vrai, kobanda na IKG mobimba, bamaître tout ya IKG, nalingi bino trop. Maître Richard Nyangwile de Boston, maître Révérend Biyeye, bamaître Edo, Ndobo, maître Edouard Ndobo, Matete disque d'or, maître Ngambe Makumba, maître Badjolu Meka le meilleur, maître Dadi Kai, maître Nicolas Wakomolende. Donc bamaître tout ya Kodoka, nauti kotanga bino, bamaître tout ya Geda, maître Dade Voza, maître Alpha Bonzale, merci vraiment na travail ozosala, ndenge ozozwa relève, ozoremonte relève ya Geda. Maître Dede, maître Giga Samuzu, maître Nono Kimbembi, maître Nono Mandundila, pasteur Kimbembi, en tout cas boza ebele. Soki na bandi otanga, maître Osango ya Mago, judoka star, bajudoka ya Jikov, maître anglais, président Louro Lionzo, maître président Bigis Albert Akele, osimbi ya Jikov, sur internet o lelo danger. En tout cas bacapitaine na ngai ya club ya Jikov, maître Sibor, bandeko mpe aya te te, napesi bino mbote. Et puis en tout cas toute la famille, bamasa na nga tout, na bamusicien, na bamasa na nga normal, famille na ngai, bana na nga, nalingi bino trop. Donc que vive les judo vrai et que l'amour règne au sein du judo congolaise. Merci. Merci baye nyonso bozalaki na biso na ligne. Merci vraiment na ndenge bosili kolanda émission na biso na jeune maître Dadi Bakoyene. Tosololi l'essentiel, tosololi baprojet na ye, bamakambo na ye nyonso oyo asala na judo. Alors tokomi na suka. Vraiment napesi mbote na baye nyonso oyo bolingaka ngai e bosabone massivement na Panza Sango ya Congo e Africa Future TV oyo ya Papi Mangunza. Toza ensemble, toujours totravailler ensemble. Napesi mbote na mama na biso Sandra Liaso, motema ya René Kokila et mama Annie Kokila. Vraiment napesi bambote mpe soali 5 étoiles de love, étoile d'amour, le véritable diamant noir, José Leumba Dembo oyo momosa mandefu. Vraiment mingi ya koloba eza nango te. En tout cas mbala nsima tokutani na bino susu. Napesi mbote na coach Gode Kimani. Le coach, le coach de la coiffure. Le coach yo ya palais. Merci, merci les coachs, merci vraiment. On est ensemble toujours. Ambara Kuziama, Zioto Zioto Kozio. Merci, check. Ozwa ngai, ozwa ye, eske ezalaka? Patrick Malwavengi, Global Express. Na kutu bana ya Afrique esika ya si mpo na kotia biloko na yo ezali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa. Boza na problème, oyo oza na besoin ntina biloko. Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Bakifunda nyonso na lokeno na Angola. Owapi? Global Express. Bino bato bozali na Kisasa soki batindi yo biloko awa na Global Express na poto na France awa wana okozwa yango na Pusujano numero 9 na Kasavubu. Bana Kin, bana mikili, bana Belgique, bana Saint Etienne, bana France mobimba. Babi agence eza kaka moko. Mama na ngai Global PM Express. Patrick Maloven. Ba heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Mpona bino bato bozali na poto, olingi kotinda biloko ekenda na Afrique, mais oza kotuna Global PM Express ezalaka wapi? Eza esika ya kobunga te, eza bongo na Chateau Rouge. Soki oye na Chateau Rouge, okoti Chateau Rouge, otuni numero 25 rue Leon Bandiku, wana okomona Global PM Express. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te komona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo. Bandeko, Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Mpo na biso awa ezali rapidité, confiance na sérieux. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Nga atikaki biloko sikoyo nake komitika nga moko na bima.